Bolanda emission na bino tango ya bosolo esika wapi ukuibo bosolo bona bosolo nde bokososola Kongo ya Kimbangu Kongo ya Kimpamvita Kongo ya Vita Kangao Kongo ya Lumumba Wabele ya Balungu Émission ya Yonanga Émission ya Biso Banso Émission ya Yonaye Émission ya Bayilo Mbote bandeko balandi kati na émission tango ya bosolo ezali ngai ndeko na mino versi kabaki na bino lisusu sujet ya sika sujet na biso ya lelo ezali éveil ya conscience toza kotala na batelier sur internet tozomona bandeko na biso ndenge baza kobunda mpona kokonscientize bapeuple mpona kokonscientize baino na yango tobengaki ndeko na biso moko mama na biso oyo tomonaka ye abundaka mpona baino tobengaki ye mpo ameka koexplike biso éveil ya conscience au bango baso sala ils animent et pourquoi baso sala donc tous en awa to couper c'est un assez présenté et comme ça tu pouvez ba bongo ko ba kati na émission mbote mama na biso mbote mingi na tata kabaki tundi mingi tuza pendana esema kasa ndebo ya biso na tona bino tuzonsi penza na tundo et tuzonsi na tundo na ba banso ba utala biso ba ulanda biso mato do bandeko balandi boyoki ndenge mama na biso abuti koloba kasi mama na biso apesi biso kombo na ete tokosenga na mama apesa biso kombo et puis ayebisa biso musala na bango ezali nini mato na mingi katakabaki biso balengo ya moseka toza moko ya babundi na lisanga ya fuvamu toza na eleko totelemi mpenza na ngambo ya kolamusa bayindo tozolamusa mpenza bayindo toomeka kososolisa bayindo ete ntango ifweni ntango ekomi ete biso mpe bayindo esengeli tozala baoyo esengeli tozala na eleko oyo merci mama moseka na ndenge otalisi biso kombo mpe mosala na bino kasi tokokota directement na kati ya vifi ya émission na biso bolobi mosala na bino ezali kobundela bayindo kolamusa bayindo kasi ntango ozoloba kolamusa bayindo elakisi nini moyindo alala pongi wapi oyo bino boye mpo bolamusa ye matondo mingi ingeta solo likambo yango oyo totelemi oyo tozobundela bato ebele surtout moyindo aososola te ntango tolobaka moyindo alali pongi ya lokola nde tolingaka mingimingi kolobana na sese totalisaka mingimingi tosala bandakisa to mpe ingeta bandakisa topesa ndakisa moko soki ndako ezopela moto oyo olamusa baninga mosusu eza moto oyo aza ya kolamuka amoni ke ndako bali kozika mpe ya kolamusa bandeko wana mosusu oyo nde aza ya kolamuka akokende kolamusa bai wana mosusu ke ndako ezopela esengeli tobima po ndako ezopela moto yango wana lokola bamoko na moko esi tolamuki tososoli ete moyindo aosouffrir moyindo azonyokama na niveau moko kasi oyeba te azonyokama
pourquoi la société a les longs de toza et comme moïndo azomona azogane moi un aye ya lokwa banengo ekomi banengo ba femme au foyer na poto et il nous le que même situation azaki na on Afrique azana bana ne azo Chine azana mo Chine na mais lelo ana poto mo Chine na ye comme état on a garanti que yo pese moi moko kasi moïndo azonyokama ko moïndo akimaka mabele na ye po akinde koluka moi bamiet moko na bamboka ya bapaya bango mpenza na ndenge tokolandela manaka na biso na émission tokokanda kotalisa mwana bozindo me moyindo ingitalala pongi uta koloba nango kokota bozindo nango eza na bozindo nango mpenza meleko esengeli mpenza ke soki totali po tokokososola mpo na nini tolobaka moyindo aza ya kolala il faut moyindo amitala ye en tant que moyindo azala na ndako na ye to mpe mabele na ye oyo ezali Afrique kasi sikoyo na Afrique yango ye ajuisaka na maye oyo ezala na mabele na ye te to mpe bomengo na ye biso otali basosiété mosusu ndakisa lokoso pembe bamosaka bachinois bandibu babikolo mosusu baindien omona kutu bato mosusu bazalaki obad l'échelle baoya à l'époque de Mobutu oya kozwa basoin soki totali bamalaisien lelo bamalaisien bazali kolinga ke Congo ekoma lokwa que Malaisie ekoma lokwa Congo mais Malaisie lelo ekoma otekela biso mafuta mbila moloba ke bamonaki maye moko ezalaki na mabele na biso basosoli yango batransforme yango siko po ani biso bayindo tokokosala bongo te mpona nini po toza na pongi soit mpe toza ignorant. Merci maman Moseka na réponse que pesi biso kasi réponse na bino etini ngana kuna bino bolobi boye kola musaba yindo pamba te utakala bayindo balala pongi en fait boye kola musaba yindo pour la ignorance au bazar pour la passion au bazar mais banaka la musa qui va pour la liboponi kaka emeko oyo pour la koya pour la musabayi banaka la wana pour la ligne banaki mission pour ti boponi kaka emeko oyo pour la musabayi manto de moni to bongisa mwa na mutuna la bino po bozoloba po na nini toponi kaka na emeko oyo toya kola musabayi te banengo moseka baokoba misala moko toza moko pe ya bato oyo se babandaki kolamusa bayindo kala po soki tolobi ndako yango ebanda kozika kala donc esengeli toboma moto yango oyo avant pompier aya bato deja baza zingazinga babandi deja mosala ya koya koboma moto sikoyo moto ya suka po aoya po aboma mpenza moto yango na suka eza pompier ndakisa nde topesi ya lokola biso nde totelemi lelo baye moko bazalaki wana bakoko na biso babundaki ntango bakotisa biso na pasi oyo toza nango ti lelo bango babundaki biso toza kaka bakitani toye kokoba mosala oyo bakoko na biso oyo mpe bango bazalaki ya kolamuka basalaki ya kolamusa mpe baoyo ya bango me monguna ya loposo pembe ayaka kaka po atia na biso distraction po asala kaka ndenge toza ntina mokolo mwa lelo kaka na distraction ya kosala ete moyindo azala kaka na pongi wana po ye asala nini ye akende liboso me biso totikala kaka nsima tozelaka soki lola soki lifelo ça dépend ya comportement na biso tozala nango matondo bandeko balandi tozokoba kati na émission na biso bozoyoka boyebi to mpe savoir oyo mama na biso aza nango ndenge azorépondre bamituna tozotuna ye mama Moseka tozolanda bino vraimen na mokimbi kasi ntango olobiki boye kocontinue etumba oyo bakoko babandaki kobunda ndakisa bakoko yango banani okokopesa biso bakoko po babundelaki bayini po bino boya kocontinue bitumba wana maître de mine tata biso topesa ndakisa ya banengwa bilenge moko o penza tomizwaka lokwa ndakisa po bango bazali bilenge moko ya 22 ans na kombo ya Kipanvita tope tobenga ye yaya Kipanvita lokwa bakufa elenge topesa bango kombo ya yaya bakufa na 1706
ya kufa lolenge nini pe na tina nini akufa bongo. Yaki Pavita elenge ya 22 ans atumbaye na moto na mwana ni bébé ya 3 mois na secrétaire na ye batumba bango na cause ni batumbani Yaki Pavita o Yaki Pavita yaki bazaba ye oyo ya liboso o babandaki po balamusa bayindo pour le quoi na époque wana tozaki na époque coloniale mais sous régime ya ba portugais nde bazao konza biso na eleko wana donc ba portugais wana tant bamoni Yaki Pavita comme ko lamusa bilenge po Yaki Pavita temisaki 80 000 jeunes alamusi bango avutukisi bango po ko lamusa za ovutukisa mutu Yaki Pavita avutukisaki plus de 80 000 jeunes comme un missionnaire au bayaki pour côte sa biso na bongo wana tango bamoni bongo babe moto penza aza moto penza ayepo à faire échouer mission na biso ba missionnaire c'est tout simplement un homme en mission molo babayaki baler tango bamoni elenge mwana 22 ans tout le 80 000 jeunes to éviter ce beau imaginer masse tout le 8 personnes te na katanda ko compter bango compter 80 et 800 et 8000 mais 80 000 jeunes. Vous imaginez que à Kenya qui pikumba moti abimi po banengo ezatobimisa mbasi topé mwana à l'âge de 3 mois. Imaginez-vous ce qu'autant abimi 80 000 jeunes dans la balabala ya Banza Congo. Il faut imaginer la ruée, le boucan, le posokembe à Bangi. Donc moko penza tolinga opesa ndakisa Yaki Pavita babanda ali batumai le 2 juillet 1706 Banza Congo na mwana na ye tokopesa lisusu bandakisa baza ebele baningwa mafuta baya vitakanga bazali ba guerrier bakata bango mitu tala bakoko na biso o bazali ba guerrier tala ka balolenge baboma bango Yaki Pavita batumbaye na moto baningwa mafuta ku bakanga na sash na elamba bazo chuba ye balikonga bazo boma ye des morts atroces ya vitakanga bachubi mbeli ali bakati lisusu mutu ba dépecé mutu bazui crâne na ye ba omele nango 20 ta batuwana ali lelo batuwana tango yebi maye wana yebi histoire na yo est-ce que opeso lisusu posa ndenge ezalaki olula société yango olinga te donc okoba misala olimoye batina nini elenge mwana 22 ans po balobaki ne kaka wangana que bokoko oyo ozolanda eza ya solo te ndima kaka Jésus comme sauveur. Vous imaginez que te ya lobaki que solo ekotikala kaka solo donc andimi batumbaye ya vitakanga tozu bafuniki bao baza ebele bakoko na biso se babandaki funiki bao na parle même pas bakamasala ki penza ba miracle biso tolinga ko s'appuyer sur les miracles te mais sur sosoli tinani na sala ki miracle po moyindo na eleko ofu mokima wa telemaki yazomona ki Yesu obima na mapata Yesu asungaka Yesu apambolaka lolenge nini donc il fallait abenda ka na lolenge ya niveau ya conscience o bayindo bazaki na ona eleko wana fala ya ka na niveau ya conscience wana po akoka kobenda bango ezali lokwa ndobo ba miracle ozo sa po tango opusa na pembeni ba omona ba na bikamusa zosala wana akoma kososolisa bango malembe ali missionnaire belge kaka baye basali mayo o basali funiki bango pe ake kose livrer bakati mission na ye kasi bakataki mission na ye kasi ekobaki pour preuve alakaki ebele okita na bana ya mine biso yo 4e génération totelemi toza bilenge totelemi donc kotelema na biso balaka ngo depuis le 10 septembre 1921 ce totali lelo 97 ans plus tard ilimo loba que ezate yo banenga moseka ba jeune fille moko ba décider abaza ba rebelle kaka boyete mai elanda kala nzela tango mai echulaka elanda kala nzela moko oyo mai ndenge ezochula
biso tozokoba kaka pe tokokokisa na eteni wana ya mbalo tokotika te mais de kuna biso mama mosika bolobi ki ya mbalo tokotika te kasi omoni te ke c'est comme si ba mission na bino to pe bakomba na bino ezosimba te ezozala kaka échoué outi kotangela biso bato babomaki mais mpona nini kaka bato yango bayaka babomaka bango otangeli biso ya vita kanga otangeli biso yayaki pavita otangeli biso mfumo kimbangu bayebanso otangi wana omoni teke bakufa moyindo azokoka kaka te s'en sortir. Est-ce que ils ont vraiment problème wana to ezali eza problème mosusu matondo mingi biso na tozwa ndakisa na ileko ya 2018 tozwa ndakisa ya 2018 omoni na ileko wana ba 1700 ba 1921 leo moyindo azwaka pepo soki tolobi na minito toke États-Unis toke Italie toke soki wapi tokokende toza illimité na eleko oyo donc toloba na eleko oyo tokolonga na eloko wana balongaki te po mpenza eza lokola bagarde fou bazali mpenza bazingaki mpenza bango mpe domination oyo ezalaki na eleko wana ya domination te oyo eza lelo moyindo akomona mozungu na nzela so alobi abeta ye mais kala impossible naso nalobi oyo mozungu ata na kati ya train epesinaka naso nalobi nabete na obeta ye tokende kaka topede alepa ata batinga kasho ya 3 mana osinye na ngai ya pas de problème na obima na nga mais kala baoboma ngai baokata ngai liboko to boyeboye donc bobangi kala ezalaki mpenza makasi mpe batorture ya lobi ezalaki makasi parce que lelo torture eza te est-ce que na beti mutu muzungu loposo mpe meme bata baokata ngai liboko te donc naobanga nanga te okasho quoi que ce soit na ose concentré kaka ya lokwa naza mwana moke naza na chambre après 3 mois na obima nanga y a pas de problème elingo loba na eleko mpe eza message eza sango esengeli et se propager. Faut pas oublier, hein, il y a qui pas vite à Saint Moussalane en 2 ans. Et 2 ans, tout le bakoutou, biso que tu calculeras la grossesse nae. Quoi terminer en 1704, babomi en 1706. Si on calcule 9 mois plus 3 mois, ça fait combien? Ça fait 12 mois. Et moi le baillet qui pas vite à tellement qui kaka en 1 année. En 1 année, elle a réussi à soulever 80 000 jeunes. Bisoto le bara, Soki Yakipa, Azalina Ichte, Uberté, Veligo, Veligoté, SNCF, RATP, Pepoté, mais elle a réussi à soulever 80 000 jeunes. Si vous avez un vandi nangai, na vandi nanga penza bien, na kata kanapé nanga, na WhatsApp, na Facebook, na minute so ina lobi 4000 batu balandanga baolandanga yi suku na minute wana eza 17e siècle lo to na 21e siècle to na technologie moko o bango moko baloba kindoki eza mabe o so to lobi to loba po to sala bango plaisir o kindoki na bango ka to sukisa bango po na fraction de seconde so na lobi na sona moto na États-Unis o ndenge totangisa bato na eti na États-Unis na Canada na Belgique na mokili mobimba na seconde so na lancé kaka appel na Skype tout baza wana lingo loba maye o bango basalaki ezalaki na tango na bango esengelaki eleka na lolenge wana bango baza ba martyr baza ba sacrifié baza o bazali po ezaki eleko wana esengelaki eleka na bongo mais bareusisaki te na komba na bango bareusisaki te ndeni bosiko so ilelo bandengo moseka baza hotema se bareusisaki na mission na bango faut pas toujours boyebi so boyebi mokili ya molimo ndenge elekanaka te bino bomonaka sur le plan physique mais sur le plan spirituel eza na impact ya makasi bino bozoko se limiter sur le plan physique à profit mais 80 000 tikalaki engoloba ya bambuma aloni ekobota lisusu ekokitana tolobi mai ezochola makila mpe ezosani yo kendeti
sokoza et le quoi ntango total ça tolobaka ba guerrier ya vitakanga baba nan baba haïtien le soutani haïtien au monde haïtien ça sans chaud guerrier et autant total ça tolobaka son insulte on te dit toi le noir sauvage le sang chaud Matondo je suis pas n'importe qui je suis descendant de guerrier de ya vitakanga bosso cela donc makila le quoi maïzo chola c'est génétique. Quand ils disent, oh, voici ceci, cela, quand on parle de génétique, la génétique, c'est la spiritualité. On les a quand mascarade, il y a un mot. Oh, spiritualité. La spiritualité, ils ont un mot génétique. Pourquoi on a la bizaneli? Pour les spiritualité, on a un mot. Donc, ils ont maquillé, ils ont qui est chouetté. Le bon mot, nous sur le plan physique. Si vous se limitez dans la physique, vous avez aspect spiritualité, impact, où est joué spirituellement. 1706 à aujourd'hui, ça fait 217 ans. Donc, de Tilélo. Imaginez, mais, c'est que, dis-moi, nous lengue, ya qui pas vite, akufaki, ya vita kanga, akufaki, mutamachua, fumukimbao, ezaki natina. Matondo, normalement c'est quand il y a l'unabino, bandoko bazola na nazasi ba comprendre, normalement c'est quand l'oubli clairement que tous ont un aspect physique, tous ont un aspect spirituel. Pamba te ceux qui bango bazo bunda, ils ont une continuité, il y a bitumba oyo, ba yaki pavita babundaki ba mutamachwa ba ya vitankanga ba mfumuki mbangu. Donc celui qui trouve tous un aspect physique parce que physique est à la limite, musulmans à la limite, quand spiritualité est à la limite. Bango baza ko continuer œuvre wana parce que ceux qui bango ba longa qui etumbate de bango balinga ki kozalate. Donc la bango bazali c'est que bango ba longa qui etumba parce que batiki ba trace. Voilà les réponses à maman Nabiso Moseka. Quand c'est bien Moseka, mon tour à M. Chezali, est-ce que tant bozo ba éveil à conscience, bozo la moussabalindo, bozali na classe ya population où vous ciblez, to bozo la moussabalindo nyonso ici ka bazali, c'est-à-dire par exemple bozo pour na kaka ba musulman, bozo pour na ba chrétien, bozo pour na ba église de noir, tout bozo la moussabarine de nyonso. Cible la Bible des animaux. Dans le cas de éveil, il y a conscience. Tu évites tant que le bamoïno, et ça, tant que si photo le blanc, on a intonation, on a décibel, on a tout sur la télé, décibel, autolobie, et ciblé tel moïno. Tu es ciblé tel moïno, autolobie, car moïno, tout peignoir, tout genre confondu. Tout genre confondu. Ata homosexuel wana, tout lesbienne wana, amoïno, mais ignorant. Soba sosoli, on s'appelle un PD tout lesbienne bolim, c'est un terme, car c'est ça le terme il y a 2018 tous employés pour que tu bas sosola. Donc ça va vous tout qui. Et c'est un macas, quoi sosoli, moi c'est pour envoyer ma notion de charge. Au vous tout cas, et l'ingoloba et outil na vous va mou en sigle topé en sigle vous va mou et l'ingoloba vous tout cas va na pas mou ou vidila. Voilà na Congo na lingala ozonga et sika to bungela. L'ingoloba mouto azongi. Azongi, ok. Azongi un retourné comme on dit en français. Un zombie qui était mort et qui revient. Okay. Donc mouto azongi et sika bungi sa ki boye binaye. Ingeta. Alors, ndege bo kuma mutu kasoi bungi esika moko bozana point de repère on point wana to mona to bunga ki to zungela place wana to tala mwa ba pano e ozongisa biso lolenge wana to bunga esika moko esika wana esengeli to zongela yango wana penza matondo bande ko balandi bozo ka ndenge ni mwa seka azali ku pesa biso biyano na mituna to zokuna kasi mama la biso mo seka la difficulté ni bozo kutana tango bozo na kati yetu na la difficulté ni bozo kutana tondo mingi ingeta mabaku zali mabaku penza lelo matondo mingi na motuna ya kitoko oto betela mo penza sete
pe tokotela ngo mpe na bozindo tosepeli mpenza na motu na yango batondo nini libaku mpenza libaku eza nini ya ndeko nanga kaka moyindo ndeko nanga kaka moyindo monguna yanga moko moyindo na ndenge nini toye po tososolisa ndeko ke maye oyo ozovivre lolenge ozali eza lolenge te tata mokili akela yo po ozala biso toye po totalisa yo ke esengeli ozwa lolenge oyo tata mokili akela culture na yo lolenge na yo accoutrement bilei na yo ozongela yango po tokoka bongo kokangolama elingo loba banguna na biso oyo ya mibale oyo ya yambo bazali toyebi bango eza loposo pembe po bango bakotisa biso na bongongo wana ziko ndenge baformata elite na biso mpe bamindele ndombe oyo tobengaka bango wana oyo bapesa biso libaku ndakisa ozwa bapasteur bapasteur po soki tomoni lelo naomona phénomène moko soki ujana na ujana tososoli mpenza yango bien te me toloba baujana bakolo babotisi baujana ya bapasteur eza gouvernement te c'est la même chose eza baélite eza bamindele ndombe place pasi ezali yobimisa bambuma ya pasi donc baujana bakuluna les enfants de la rue les enfants livrés à eux-mêmes et outi place moko tata boza na bana binef na motu na boza na bana bosiko lelo baye kotalisa bino mwana o boboti eza boye aza mwana mabe fo bobenga na eboko kobenga ne jamais donc elo nini tusaka to tobenga na bango omoni déjà état ya misère omoni misère po toloba na bayindo po bavandi na Afrique omoni déjà état ya misère na yo baloba na yo que mwana oyo lisusu alibaku faut les comprendre un peu d'un côté. Il faut regarder la réalité, il y a environnement place bazali. Et ça que déjà yé mama wana, ça n'a pas si. Le deuxième passe, mettez dans le ta passe wana, on a la comba la passe na ngamoko. Tiko, dites-vous que eza passe li sous makasi pour la mama wana, mais elle a préféré se séparer. Tiko eza li futi nini pour na mutu oyo asalaki que akabola mama na mwana wana. Tiko mwana wana misère oyo ya revivre mama ne po ba lamentation to pe ko yima bonyo ko li ya mwana wana yolanda mama yolanda pe mokolo bibebisi wana pasteur ba mama bikuli po mikolo peza na lobi na matraquer bango toza na tango lisusu osekate po wana soki na kanisa ngo epesanga kanda makasi po soki na kanisa kaka baboti na biso baleki na biso soki oyoka au nom de Jésus na monoko na bango Seigneur Jésus va faire ate tokomi na eleko mpenza plus de semblant po ezaka tobandaka malembe loko nyonso ebandaka toomeka ya lokwa mwana moke te touche pas à ça une fois touche pas à ça deux fois troisième fois epesi okanda mbata na maboko. Donc, à un moment donné, je pense que Tolori a trop. Na la bino, banguna, na biso moko. Deuxième, il y a le ndombe, qui s'appelle pasteur, ou bazo sala que, bazo boma boko spiritualité. Si na kati bino bandeko bazo la ba comprendre pour madame. Tombo dit mindele ndombe. Le cas pour expliquer biso mindele ndombe. Parenthèse, pour expliquer biso mindele ndombe après on continue na matondo mindele ndombe eza ba fan ya loposo pembe o aza na roger ya soi kiboyindo na ye amonaka ngo te ye amonaka ke loposo wana ye te ya romelo français nde bandeko na biso ya ivoirien balobaka ils aiment choquant comme pas possible. Il va te parler en français moi je intellectuel quoi tani na ba classe ya loposo pembe ba formaté ye ya zomona penza ke te akomi penza loposo wana. Donc arozala mobundisi na biso oyo aza na ran wana azoprône culture wana azobundela wana nyonso donc article autenté oyo aloko okoti na terrain na ye yo ozobundisa terrain na ye place ye azomona kaza bien ya loko lelo omona bana na biso ba joueur yosomona joueur moko abali moyindo mon pe mariage au exemple la sénégalais omona ba danse ya ba sénégalais ndenge ezaka omona babina takataka te
mon costard cravate, même dans mon joueur motalati bien bazin, moi c'est bien bazin, bien bokoko, bien raffia, bien bilo qu'on a dit sur Boyindo. Pourquoi? Parce qu'il a le rejet de soi. La société dans laquelle nous sommes et initiés qui Boyindo naïe. Maintenant, Bandeko, côté wana, Baba Moseka, akomara vraiment na rage to loba. Mama Moseka to landi ndenge pesi biso biyano, Bandeko balandi bozo kaninge mama pe azo pesa biso biyano vraiment ndenge sengeli. Alobi ba mabaku bazo beta, bato bazo betisa bango ba mabaku na musala oyo baza kokuba, ezali kaka Bandeko na bango bayindo. Et à Bétissété et pas bas Nindelendombe ezali a outil ndenga outil kotali sabiso ndenga na sosoli Bandelendombe alobi ezali moindo azana pousa moindo mais kati na ye aza mundele. Donc c'est leur compréhension na ndenge Mama Moseka alobi Mama Moseka tuleki na mutu na mususu sikoyo but na bino na kati ya combat to na kati ya éveil ya kulamusa bayimbo ezali nini yango yo tozo but na biso eza yambo il faut toyiba eloko nini ekuma biso otobunga eloko nini esala ke tokoma boye ntango tokososola tobunga wapi eloko nini ekuma biso bongo wana totambusa malamu ya lokola tolobi na bino tu vas aller travailler 16 heures par jour. Ok, je veux bien, je vais travailler, les salaires dans à combien? Si tu as la première fois, on s'en a essai, mais l'oubli au yate. Pour ceux qui au final, 10 euros, tu vas dire 10 euros la journée, on va mourir. Donc, or que ceux qui ont 10 euros par heure, autant de 160 euros la journée, ça me va. Mais au final, le 16 heures, 10 heures, on a une société. Donc, il faut pas s'osoler, ça y a une et le moyindo azo sosolate c'est ça moya botanga nsiku ya semono anza to koma place wana ingeta de toyebi ke kotu na kambi tozo voit que la kambo muke soki batangi nde moyeba ebandi pe boyeba but nini ba sosolati na nini to telema boye yango wana eza na but eza nini eza que moyindo mitala yo moyindo se comparer na bikolo mususu. Prenons exemple les Arabes, on y voit Abu Dhabi, les Émirats arabes commencer. On y voit aujourd'hui la Corée du Sud, si c'est la Corée du Nord, les Asiatiques. Comment leurs pays sont magnifiques. Mais faites un flashback en arrière, 20 ans en arrière. Bota là, c'était des pays. Si on regarde dans les années 80, les Émirats arabes, c'était terrain de sable. C'est un désert. Une seule richesse, le pétrole. C'est comme ça qu'ils ont pu structurer leurs émirats. Dans quoi? Dans la complémentarité. C'est 7 royaumes, c'est 7 rois apparemment qui se sont réunis. Mais pourquoi biso to vanda raté? Pour il y a un moment c'est que ça biso ba maman na ba père na biso ba salama qui est mamé ou qui na libosote. Et c'est ngende to yeba to tala to lo ba bikolo bakina liboso mais biso tokenda liboso te po ani baoloba nini o motema mabe bo tovanda tosolola likambo ya motema mabe yango tobongisa yango tokobongola yango ndenge nini na koyeba motema mabe wana ekotaki ndenge nini toyeba kobongisa yango yango kwandakisa toloba moso akomi ndumba eloko nini ekumba ye asalaki ndumba yango wana mwa mokose matondo bandeko balali tokomi kokende presque na suka ya manaka na biso Mama Moseka je crois tout ce qu'elle a tout le mibale tout bino na maimans mutu koloba na maimans bososolisi biso toyebi ke mouvement nyonso oyo ememaka révolution ezalaka na mutu moko azalaka liboso po azalaka lokola leader todefata lopoto toloba leader sikoyo bino nani oyo azali liboso na bino mutu nini aza vraiment liboso oyo tozomona ye c'est vrai bozokoba mosala ya mfuluki mbango là c'est vrai toyebi kasi bozokoba ngo nani oyo azali liboso pe mutu aza liboso na bino idéologie nini aye nango pamba te révolution nyonso eyaka na idéologie nango tokopesa bino ndakisa ya Chine
ya président Mao. Président Mao ayaki na otobenga la révolution chinoise. Isaki président Mao mutazalaki liboso ayaki na idéologie ezalaki nini ayaki na livre rouge. Na kati ya livre rouge ayebisaki ba chinois maemaso bakokoba bakozwa yango na kati ya livre wana. Et toyebi bamboka nyonso oyo eleka na ba révolution bazalaka na idéologie oyo balandaka bazalaka na leader. Kasi na ngambo na bino idéologie nini bozala mpe leader na bino azali nani mutu oyo tata mokili akitiselaka makambo oyo bino bokoki kosala. Makambo mingi mutu na penza malamu kasi ya moto ya bino tokosenga na bandeko fubaye ba sens ya leader ezali leader nde molobi eza moto balandaka siku moyindo est-ce que na maye asalaka alandaka leader oso ololanda leader esengi tosa maye oyo ota biso balokwa na classe oza na molakisi to mpe professeur ye nde tayebi aye kotalisa yo aye kososolisa yo tolandaka bango nyonso ozwa professeur olobi te thèse osali eza mabe te thèse ye moko asali yango bien biso tokomia mwa mosika bon tokota na wana te mais molakisi azalaka molakisi emoloba ye nde leader moyindo lelo ata otie leader liboso akondimaka ye te po aza ya kobunga aza ya kobunga ayebi sens ya leader te ayebi sens ya moto atelema liboso te il faut déjà d'une alongola kibongai kati na ye so olongoli kibongai kati na yo moyindo wana okoka kokoba ondima mpe ete motu wana akomema yo liboso idéologie ezali ingeta tozwaka maye moko biso nde totalisaki bino na ebandeli toza moko ya babundi na kati ya lisanga ya vuvamu donc na kati ya vuvamu eza na représentant nango légal na kati ya vuvamu okomona bango fumu kusu kiambo nzala panda na ngola baza représentant légal na kati ya vuvamu biso toza na nsiku ya semono anza yango nde oyo biso tolobaka eza reconnexion spirituelle vuvamu bato ebele bamona yango na mosika bamona yango ke te boye mais défaut mpe ya moyindo malamu tosaba émission bapusana nde pembeni bapusana nde pembeni moyindo ifo atika kozala spectateur po soki ezalaki franc-maçonnerie toloba ke te toyebi nde tosalela mbongo magie mpona eloko baoyambamba mais or que biso nde totaliso nde kozwa mbongo ya seko na seko spiritualité totaliso l'invisible comment rendre l'invisible palpable na moto oyo osalo don ya ozwa mbongo limité ya peut-être 100 000 peu euros kangolama te osala eloko te na moto azolakisa mokokoli olanda nani wana matondo bandeko balandi tokomi presque na suka kasi mama na biso mosika tokomi pratiquement na suka okoki koloba nini na maemaso tosololi awa nini okoki koloba bandeko bazolanda biso oyo peut-être biso totuni bino te et rapidement bopesa biso mpe lisanga na bino place bosanganaka opesi biso opesi bandeko pardon nimero ya contact so baza na réseau bakutana na bino basolola na bino comme ça soki tozwi sujet mosusu na mikolo ezali koya tobengisa bino matondo mingi tatakabaki en tout cas matondo mingi na ndenge boyambi biso na plateau na bino kasi toloba boye wana kati ya tumba bandeko tant tolobaka etumba bato bakanisaka tozwa nduki tokobunda te toana combat spirituel mpe combat spirituel lisusu ndenge tolobaka eza te on va chasser les démons tokende place moko sort te il faut bongo nde etonda tososola nyonso eza na kata motu ntango ososola makanisi ezalaka nini mpe makanisi ebotaka nini wana ososola nde maye tozosala
mais tant on a un spectateur il y a toujours ça là qui sauter certes mais tout ça tout est au téléma on a beaucoup seront appelés mais peu seront élus. Nous allons lancer un message aux élus, les spectateurs. Nous appelons attendre que les autres attaquent Kazali, soit Zali, la soya maï, à servir, à participer à Katia et Tumba. Donc indirectement, vous participer. Attendre à partage à Pamba, sur ligne physiquement, mais attendre à partage à Pamba vidéo pour contribuer à l'œuvre de Tata Bokeli. Oyo ya que na ileko o moyindo azonga na esika na ye na ebonga na ye ya kiboyindo na ye alinga kiboyindo na ye ayeba kiboyindo na ye tokomi na ileko il faut tomiyeba biso pe toza banani pe lobi na biso ezala ndenge nini bozwa kaka exemple oyo mibale botala Émirats Arabes na Corée soki Japon botala kaka ba asiatique loposo pembe to umeli na bango depuis to mutana ba kotsa biso na boumbu pe to lula bango to kangola mate kasi tango bandibu na ba mosaka to pe ba asiatique bakabwani na ba loposo pembe wana botala évolution na bango siko biso message o penza tozotindela bino tokabwana na bango tokabwana na mokili o ekabola biso na tata mokili siko tolinga biso pe tomisalela po ani na pesi bandakisa wana ya bandibu pe na ba asiatique po soki bango na eleko oyo bakabwanaki na bango nde totalisi ndakisa ba Émirats Arabes batonga na zelo ba asiatique batongi nde bazotonga siko yokolo matière oui, pas ma tembele na sima lopango na yo okokela nini fumuki bango aloba mokolo moyindo akomiyeba akokela binguluka oya kotanga ntsiku ya semono anza esosolisa bino spiritualité l'invisible ndenge tokomisango palpable to palpé n'a-t-on pas dit que la main qui donne c'est la main qui dirige kasi yo mokolo okozonga maître ya matière yo nde tobani kodiriger lokwa babona biso bakanga ye mpona kakao waloba non plus de 70 30 c'est 30 mpona bino 70 mpona biso diriger tokoma babagbo bambuta Sankara bambuta Lumumba ebele tozala badirigeant ya mabele na biso. On n'a rien envie à qui que ce soit. Asie, les Émirats Arabes, il y a tout caca qui pas la biso. Biso siko to na mai na source. Tout capé, tout bénéficier na yango. Yango to lo bapenza il faut to la musamakanisi. Matou. Merci Bandeko Balandi. Maman Moseka, pesa biso rapidement adresse la bino passe beaucoup de temps là et puis numéro à contact comme ça tout kaborada bino. Matondo mingi biso to sanganaka na Vitry-sur-Seine. Adresse est à 66 rue de la Seine na Vitry-sur-Seine. Pour la bateau au bazar na Montokate pour la Roya, vous reçoit RERD, vous kitana Maison Alfort, puis vous reçoit bus 217 direction Vitry, arrêt à bus ESA Salvador Allende. Pour la bateau puis vous reçoit RERC, ESA arrêt à train ESA Vitry-sur-Seine, vous reçoit kaka 217 wana sikoyo na direction ya Créteil ou kitaka na arrêt wana Salvador Allende toza wana obo kokape kozwa biso pe na canal ya Facebook na biso Moseka Epalia na Facebook na biso to pe ligne directe na biso eza 06 19 65 92 23. Bandeli 06 19 65 92 23. Ningwa Moseka. Merci na Bandeko Balandi. Vous allez toujours connecté. Vous s'abonner à la page na biso les jeunes s'interrogent et vous landera toujours l'émission na bino, l'émission na biso na tango ya bosolo. Kimia ezala na bino matondo tokutani bongo Nikolo Bizali koya matondo.
Hallelujah.